Nicolas Kazadi, ex-ministre des Finances, était dernièrement dans des dossiers de forage où il a été cité. Finalement, les autres ministres ont été jetés en prison. Lui a été libéré. Il est rentré chez lui en homme libre. Quelques jours après, il s'est rendu en Europe. Les gens ont crié au scandale, croyant qu'il avait fui. Finalement, Nicolas Kazadi est rentré à l'aéroport, il a atterri à l'aéroport d'Ndjili en homme libre. Depuis lors, le chef de l'État n'a cessé de faire ses éloges en disant « C'est grâce à Nicolas Kazadi qu'on est en train de jeter en pâture aujourd'hui que nous avons terminé la 6e revue des FMI avec brio. Aujourd'hui, nous avons appris, selon les sources indépendantes, que Nicolas Kazadi serait le prochain gouverneur de la Banque centrale en remplacement de Mama Kabedi. Donc, nous attendons, nous savons que le chef compte encore, c'est un Congolais, c'est un fils du pays. Il peut être encore utilisé s'il le faut pour continuer à servir sa nation. À vous le clavier. Bonjour chez vous, bonjour monsieur Zeda. Je suis présentement en Suisse, je suis à Zurich, on avait décidé. J'en profite un peu pour la moi par vacances, par la maison la classe 40. Oh, on a arrêt de bus. Donc, je suis devant l'appartement. Alors la petite lancée, j'ai la grâce que l'appartement a arrêt de bus présent. Donc bus et Kotambola et Koyati, on a comme un bus en deux places, on a télé dans bus. Là que les tines à gare, il y avait des suites. On va la main, on va organisé. On va la salle de la raté, mais le sensibilisme, les ban, les alliés, bah pomme au monnaie à la pomme rouge, pomme verte, les amours. Les alliés, bah pomme on a tiré en route. La petite bah pomme, c'est-à-dire on l'a anticipé. Donc à côté les mahawasos ou bus. À cause de la lia qui est le vote, à cause de à cause de la bise ou en attendant bise on les chaque tongo à contre organisation à vie il va tiki ba pomo on est na yebo na cause de pomo na lié yango makambo ki ndokizate l'état mutache ondoki l'état lona oye awa okoke mo pomo ngoli ya de ngoli ya trop bato lokoso ba ngoli ya P6 bise yo kochoke okofuta te batiango fele eza poli soki pe baby bazu bakoki na poubelle lobi yo kokuta mususu esa po mboka ya ndenge nini ezaka prière te mais le vouloir, la volonté, la détermination, l'organisation c'est tout. Si ye soit raison est-ce que tu recommens le roi modèle à éviter, mais tout est possible. Un bateau va y ou très bien. C'est par cet Airbus 320 de CA que Nicolas Kazadi est arrivé en Mbuji-Mayi pour ses vacances parlementaires. Le député national est accueilli sur les tarmacs par un comité restreint conduit par les députés provinciales Dadi Sawakangoudia. Accompagné de son épouse, l'ancien ministre des Finances prend tout son temps pour serrer les mains, entre autres, des chefs coutumiers et d'autres sympathisants venus à sa rencontre. Une marche à pied lui est imposée jusqu'à la sortie de l'aéroport de Mbuji-Mayi. Après une courte escale à sa résidence de Mbuji-Mayi, Nicolas Kazadi et sa suite arrivent au chef-lieu du territoire de Miabi. L'homme baigne dans une foule immense dès l'entrée du territoire jusqu'au bureau administratif, en passant par la permanence de l'UDPS Tshisekedi. Devant une foule en liesse, le député national rend hommage à Dieu qui a permis ce retrouvaille et à ses électeurs pour cet accueil ô combien historique. Victime des accusations infondées de détournement,
le ministre honoraire des Finances continue d'éclamer son innocence, soulignant que ses détracteurs, à la solde de laboratoires obscurs et jaloux des nombreuses performances réalisées pendant ses 3 ans au ministère des Finances, l'ont impliqué dans des dossiers montés de toutes pièces. Objectif, faire échec au second mandat du président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Malgré ces accusations, l'homme de Miabi n'entend pas se décourager à servir son pays et partant la population de Miabi. Ainsi, dans le cadre de ses vacances parlementaires, Nicolas Kazadi se dit disposé à poursuivre ses différents projets en cours dans cette partie du Kasaï oriental, mais aussi à soutenir, accompagner et encadrer les jeunes dans la création des emplois. Mais avant tout cela, l'homme du peuple se propose de se mettre à l'écoute de toutes les couches de la population afin de recueillir leurs doléances. Nicolas Kazadi mettra aussi à profit ses vacances parlementaires pour s'enquérir du niveau d'avancement des différents projets dans ces coins de la République. Bino population bokanisi nini motuneza moko 6 ans après Tshisekedi akoti na bokonzi azo mérité batalela lisusu na ela oya azui déjà elika ezali kakoki kobongisa maetali social na mobimba nango bolobini na likambo. Ya bino muyibi ekomi ya makila, ekomi ya kindoki, ekomi ya nini 5 millions ancien ministre de la justice Takaishe membre de l'IDPS Madame Rose Mutombope mbongo ya batu ya oyo bakufaka na nani na Kisangani pe eki ya bino muibe za kindoki to ya nini, c'est pas normal. J'ai finalement compris que l'autorité ne sont pas bisoté bolinga bisote na la mukalisusu ngayo na bando kanisa moko rosila bote ki lisusu komina kalamu Seigneur Jésus tukosuka wapi na makambo nani mtu akenda kuteka ba espace officiel so kuteka na sima komina kalamu nani mtu pesa kio certificat pour ba changer makombo ou bien ba mo selele yo comme ba technicien. Nous saluons notre héros national. Ya pasi pema. Depuis le village Pasi. le maréchal Nenkongo. Tu commandes qu'on vivre quand même bien conscience totale. Vous n'aimez pas la population bowling na bino mboka ngoya avancer teke de bosote. Ata tolubi tingate. Tato lubi pamba. Intouchable. On va vous protéger. Total bino. Total. Avant na sukisa. Azalaki na direction générale à DGI. Namoni makamona. Yango DG à DGI Barnabé Mwakati. Po ba couronner yo soki ambassade soki je sais pas. Honoris causa ezali ko couronnement na yo siko kamati babilone sa DG yo tondi si ba photo munene longi na yo est-ce que bino weba ha politique na siko de ya DG nini na honoris causa na yo okende kamata ba photo na tiango na ndako na yo chez toi à la maison là-bas. La DGI c'est le seul photo du président Fati qui doit être là, c'est lui le patron de la DGI. Il y a une photo honoris causa qui retient na DGI au bambina ba affiche on nous ça la makambo ba bebo dès que tu nazara dossier na yo dossier votre remettre en tongo tola muka mugo musubo sutuga mutabi mate mutaki mate Congo en otage na hebi na ngamai no kende na sote ba na kalamu na bandi ba
Braza. Soboza Kidiba. Soki boza Kidiba. Baola mukela biso la tongo baboto ni biso mboka. Boza la Kidiba te ba Congolais bola muka. Bana mai na pa bola la gatelo wala ba soso na bandaku. Alerte. Il y a solo, je crois que ça doit être un Ézéchiel ou Bible établir biso le la sentinelle ce qui ma besoya au belélité makila oyo yabatu et kokoya na ma peka na yo. Afrique du Sud, communauté congolaise d'Afrique du Sud en général et UDPS en particulier très fâché combat et zongi. Bandeko principe ya bakuya combat ezalaka nini politicien mon côté il y a régime à connaître le colonel musicien à kobeta musique pasteur mokota koya et ebele ya mabe eyaka bandeko combat et zongi en Afrique du Sud ba mandaté ngai à ma qualité à porte-parole il y a ba combattant parce que na combattant il y a diaspora puis combattant il y a UDPS ba mandaté ngai ba ebisi ngai que dans quelques jours, dans quelques semaines, awa, et ça n'a risque à ma besoya. Pourquoi? Parce que Afrique du Sud, ils ont méconnu, Afrique du Sud, ils ont oublié, Afrique du Sud, ils ont ignoré. Dans le régime oyo, il y a miso. Afrique du Sud, en tout cas, les bandes masolo. Afrique du Sud, bah kota bah prison. Afrique du Sud, bah koufa pona kolongola kabila. Afrique du Sud, bah tambola mitakala. Afrique du Sud, bah ça là est belé. Mais l'élo oyo, nulle part au monde, Bayamba président de la République, n'est-il Bayamba, Fatine Afrique du Sud, Azalata présidente. Bayamba Etienne Tshisekedi Afrique du Sud, Azalata présidente. Mais l'élo on a partagé un gâteau. Afrique du Sud ignoré les banama solo. Afrique du Sud, mandata qui bato na bango bayaki. Les parrains de la révolution, bato balobaki qui se fatigue ou rien. Etienne Tshisekedi dans nos vivants. Bayaki, Moïse Kachibou, Kempex, Jeff Kadamba, Oyo Moussounani, comme Kiminga Yapembe, Ebele et y compris sans rival. Sami Boyoko Baya, Michel, Batel Baya, ni conseiller, ni ministre, ni PCA, ni l'autre côté. Léonard Chitambala, deux fois candidat, échec sur échec. Alors, Afrique du Sud, on a candidat, mais ce n'est pas possible. Mokozamboka yamba ba communauté non sur place à Zala. Ma yamba communauté Afrique du Sud. Mokozamboka qui est en Afrique du Sud. Atika la communauté Afrique du Sud. Qui est au combattant ou bien tel bon salle. Ayambate. Ba yebisi numéro 1 à UDPS Afrique du Sud. Que dans quelques jours awa ceux qui sollicitent les habités Bazokanga ni Afrique du Sud. Bazokanga UDPS Afrique du Sud fermé. Et comme ça la sous Moussala mon côté. Alors ngai na leki attaque Motin Dami n'a pris sa kaka message. Moussa n'a pas compris son message. Donc, mon Konjambouk, avec beaucoup de respect que je vous dois, avec beaucoup de considération, avec beaucoup d'amour, mon Konjambouk, Talaka Yabato Afrique du Sud. Ils sont très importants, très utiles. Pour ceux qui ont fait des BBC Bandouki Awa, ils n'en ont pas si mingi. Et Kozala pas si mingi Afrique du Sud. Nabandeli Afrique du Sud en colère. Je ne suis que les porte-parole. Ngapo na banga na kongeza kandidature. Tala na saka Congolais ngapo na umeri awa. Na saka na ngamuta mopaya. Ngana koko kufa américain. Ba kontenga na ba Joe Biden. Tumusiyo to zela ke banda kala yi. Eza ko umeri msika. Ko tebeta tona peya boy. Kotama na nzela kisasa solo kwa fulu. Baba nso poto e bana kateto za même na Gombe ko dinda. Finalement boko bongisa nini? Toka banda kuna bino bibudi. Ba budinge belenzele zate. Kende kote wateka mituke yindi presi ni boko matela boko yo même ni boma kona kafulu mama botie mokonzi malales et puis ne bakate soko banoma fo bunga nyonso na mutu il faut avoir formaté beaucoup bandeli Congo monsieur ya sika bakasala ka mise à jour ya Congo ba sala ngola ba réinitialiser Congo. C'est le va formater Congo. Faut pas changer fait battu tout de suite au va changer. Autre pola ba.
Mboka ndeni. Mosika bozwami nzambe ya pambo na bino bolongola libanzo na bino na tina na régime ya bisengo na bisengo ya scandale likolo na scandale libido likolo na libido détournement mode de vie en tout cas moyibi likolo na moyibi soki bayibi te babeli mais soki tango ayibi aza malamo soki balandeli akoyi malade ndeko nono ekokamwisa biso te biso les avertis de la politique. Hein, le cerveau de telle intelligence de la nation en matière du droit ndenge obengaka ngai ndeko na ngai ezokamwisa biso te pamba te kokoyemona ete Tshisekedi na régime na ye akamati avion ake kotia na rail azwi train aye kotia na aéroport azwi bato ake kotia na boulevard azwi mituka ake tia na mai eloko ekotambola ezali te ndeko na ngai donc scandale na likolo na scandale mbilinga na nazobisa yo ke moyen ezali te bakamati koka bake kotie na kursa bato bakimaka mbango akoganye ndenge nini marathon nazoyebisa yo likambo twali na ngwawa Tshisekedi atie mboka na biso na mbulunga na niveau nano esalema te na mokili bakamati miyoyi bapakoli na kata lipa bakanisi bleba mboka bandi koleka pulupulu kolandisa na IDPS ozomona ete tozali awa na kokamwa eloko ya liboso ke baaktualité ya Congo soki mwasi no azali a terme kotikalanda ta kobimiselo mwana na ndako eza baaktualité moko koyoka na mwasi azemita kobota sans assistance kobota na ndako komeka te je vous te dis okofongola boye détournement ofongola boye courant tosomba boko babarage oyo tozaka nango toza mpe na bakozi papa actualité ya biso eza salite na niveau moko kolanda te Ukraine oyo lelo azobunda guerre pour ekendaka te ta guerre Ukraine pour ezokende te mboko soko tali yango ndeko nono limbisa ngai on dirait pumbwaka na butu ekozonga na tongo soko tali mboka ngo tala banzela ya kopola population vit vraiment bien courant yango ya ko dévoiler nous sommes bons en quoi toza bon na nini maïté courant te nzela te eloko te eza lokola toza mboka moza kwa promet mais dans l'entretemps koyoka ke bazoko détourner pas ko détourner ekosala ta barrage moko te Nicolas Kazadi alie mbongo alete lokola likelemba zo salisa zo pesa bato mo mbongo na kosunga barrage te donc bazo zo mbongo l'état komisi en tout cas incompétence à Tshisekedi na sommet de l'état et c'est atteindre ce qu'on appelle en français les paroxysmes les mis à faire nazo lakela awa na modir moto ebisaka kabila conseil alongwa na bokonzati kela Félix Tshisekedi na modir moto wana vineza la malonga te ndenge Tshisekedi azo kamba ekolo penda connaît vivre le rôle IDPS pour le moment à vivre makamo donc libotane na ndako na ye ba vivre événement IDPS parce que nani apesaka kabila conseil tika bokonzati kela bato. Imaginez-vous niveau et incompétence à modèle et les ministres sans gêne azo kolobelo ko tumba mboka population ko ne omoka kombe abi yo bino za mutapese lengo zo pese miso elengi mabe na ebite azo se peta ba virgule là yo wala non mais je suis en train de dire est-ce que vraiment boye mokonza mboka do tosenga na biso te soko lingo sali so lingi to tiki nao obana tosenga kosala na o soko lingo sali so lingi to tiki nao bino population bokanisi nini moture eza moko 6 ans après Tshisekedi akoti na bokonzi azo mérité batalela ye lisusu na elan oyo azwi déjà elika ezalika akoki kobongisa baetali social na mobimba nango bolobi nini na likambo mboka ndeni La gestion de Félix est négative. J'assume mes propos. Personne ne peut me condamner. C'est ma bouche qui parle. Totambolaka. Tozomona comment est-ce que bakongomane ba souffrir. Otolobate.
bino bosawa na kaka Fati Beton tout en bagage Fati Beton tout en bagage avec quoi? La province la souffre. Tout en bagage avec quoi? Les bancs Congo là-bas y a pas moyen. Tout en bagage avec quoi? Les bandes de là-bas souffrent. Tout en bagage avec quoi? L'insécurité dans les pays prime. Bino. Soutenir les chefs de l'État, ce n'est pas acclamer Kobeta Maboko. Soutenir les chefs de l'État, ce n'est pas en train de crier Fati Beton. Soutenir les chefs de l'État, c'est à cause de la moto, on doit soutenir les chefs de l'État en lui disant: mon président, telle province souffre. Mon président, il y a l'insécurité qui prime dans les pays. Mon président, il y a tel qui se passe, tel problème qui se passe. Mais je vous souhaite. Oh, Lukantela, Okendi. Oh, Lukantela, pour la machine, on les gâte. Maman, on va les gâte. Depuis tout le monde a passé. Bon, ayo, biso to bengani kabila yo boy. Ah, so on va n'amboka oyo. Le bela biso to va congolais. Yoko monte biso pasita. Ponani. Peuple d'abord on ngoy. Ah, on va dans la porte de teka ba chamo na yo, oye na Kinshasa président. Une Boniko, Boniboy. Ezani nango. Wa, ezani. Yo to aka kotika ya. Biso to aka kotika na Kinshasa. Biso to aka kotika yo ta. To aka kotika bana na yo ta. Bana no ba ebanita. Ya. Biso to nyo kamaka, yo kuno aka munene bana na yo oyala bo pongia ba Congolais bazoba. Biso bazoba na yo. Ngala za gonom na sala la pisciculture 2023 niat papa lia na yo René na yo sala ko kima obo sa tali papa na ebita ko Brazil za po na chango olegate awa to ko buka po na to tanja bugule to na kanda beba to ala kanda en plus na bande ko ba lo bakao de mandat la fufuni na lipanini de mandat eke bana soki oboyi to yakuna eke bana na ba quartier ennemi na biso na minute za muluba poto omo la bino baza bande ko na musuni na manière abatu ba biso kana ngo baza na ngote te baluba ba bande ko na biso na musuni Mexico yo konyo kama tonyo kama mama musi samemi si package na mutu mato kumisa Fati Beton ozando kite alingala sepela nayo yo zo nyo kama Fati yo tanga pote kaji ya foni ba Fati na mbo